Oui, merci bandeko balandi de Sarabino Sema lisu de kula lisu. To kiti awa na ministère ya justice et pas iwa pi bandeko ça CLC balaka kibino comme au mesano 3 jours 10 jours ba juge na makambo nyonso mabe ko sema na mboka biso ko ekosila nde bango balongwa bola na bokebi nyonso télévision za radio te tosi bongo molobeli ya CLC mettre Hervé Diakes pour sonner en 0 mètre awa ameka ko yanola bi ko yanola to sola na mituna biso mi balé mi sat mbote mettre Hervé mbote ndeko Didier boni centimètre toza malamu tokomi wapi tokomi awa te nini su boko luka awa devant près de la justice ni ne memi bino awa mettre Hervé kasi ndenge boyebi depuis mukola ya mbobolandaki biso na croisade CLC est lancée croisade elakisi mayanga niwe eza na makambo ebele na kati CLC lobaki tosali croisade contre impunité to bato oyo bazali kosambisama te bato oyo baza kotika bango basala mabe impuissance ya justice to bazuzi oyo bazali to kosambisa bato te mpe kosala mosala na bango te tosalaki yango mpo tosengaki bazuzi ya cour constitutionnelle badémissionne tosengaki enquête ya 15 millions esalama oyo ebungi na kesi ya leta mpe tosengi lelo mpe oyo baza koboma bato na Beni bamonama basambisama na yango lelo CLC esangani na bamouvement citoyen misusu mpona tosala oyo babengi na lopoto sit-in tokoya esika kofanda wana mikolo ebele ya biso ebangi babengi yango 3 journées citoyennes tozali awa mikolo misato tokolala awa soki bozotala kuna baza kotia batente mpona soki mbula ezali tokimi soki butu bato mwa bolembu bakei kopema batie mpe batoilette mobile toye esika oyo tokotika yango te pendant 3 jours mpo mpe na kopesa bandeko misusu bazokende misala soki basilisi mosala baya korejoindre biso mpona mutu nyonso aza temps ya kosala makambo na ye mpo ya koya kosala devoir citoyen na ye awa soki makambo koloba esalami te bajuge batikali mayebo koloba kuna bandeko na biso bakokufa kaka bobakisa mpe ya Congo santé bobakisi likolo te makambo lekala bina assemblée nationale yebi masolo nango te ndeko mabe ekomi mingi na mboka mabe ezosalama tolobaki meme ntango balobaki bolobi ka 15 millions bolobi makambo ya kala te tolobaki te 15 millions ekobakisama na mabe nyonso yanga tolobaki impuissance ya justice corruption impunité nyonso ezosalama mpo na population afandi na bolembu na yango ntango tozotelema tozobakisa kaka oyo tolobi eza croisade elakisi ete oyo tosali lelo toza susu na bastratégie mosusu toza koya kaka malembe ti ntango nango ekokoma oyo na lopoto elobaka tokoinverse rapport de force population nyonso ekolanda biso ndenge elandaka kala na CLC yango botika combien de personnes CLC ezali lingomba ya balaiki katolike mpe ezali lingomba ekei libanda ya balaiki katolike nyonso oyo bazali wana oyo lelo oza komona ti okoya lelo na pokwa okomona bao bauti misala bao bauti na bandaku bao bauti na makambo na bango ebele bakoya awa ntango wana na okokende yo moko okonte me yeba mpe wana ekozala kaka échantillon ok message ni fort ezalaka kopesa bandeko nyonso oyo balingaki changement na oyo balingi mboka na biso kende liboso bandeko bakufa lisusu te bakolanda biso na Congo Kinshasa mpe na mikila bapaya nyonso bayeba bitika bino ya mokolo malelo awa na esika oyo na place ya justice tozali esiko babengi place de l'indépendance mpe na nsima wana bomoni ezali palais de justice elakisi nini place de l'indépendance indépendance eza bonsomi eza kaka te mpona bapaya baza su kokonza bino te bonsomi ezali mpona baoyo bazwi bokonzi na nzela na bino na nzela ya population bayebaka mpe korendre biso compte bayokaka oyo tozosenga ntango toza kosenga ke bajuge oyo basali bosoni na mosala na ya bango balongwa na mosala wana ezali parce que constitution na biso esengi tozala na bajuge moko ya sembo ntango toza kosenga 15 millions ebungi na kesi ya leta mpe bambongo nyonso ezobunga na kesi ya leta bato wana baza kozwa mbongo na biso mpo leta ezali yo ezali ngai eza mbongo na biso ebongi balandama bakangama mpe basambisama ntango mpe toza kosenga lelo oyo eza kosalama na Beni parce que awa ndako oyo tolingi basala musala na yango batongaki yango mpo bato basala musala c'est la justice qui élève une nation. Merci maître. L'année na tondi. Oui bandeko comme mon message aux abongo maître Hervé mokambi ya CLC alobi baza bango mokote baza elengo na ba mouvement citoyen baye ko fanda wa
pour na mboka na biso Congo et kende liboso bato bakokufa makambo ekotambola te ba 15 millions ne ba procureur général bakote makambo wana to côté mouvement mwana mboka awo moi mitina mibale misato mbote mwana somi ekolo mbote mwana mboka kiko boni santé zalango bien to moni bino awa mouvement mwana mboka boyo ko accompagner lit oyo ba Rossi Mukendi ba Thérèse Kapangala bakufa pona yango tuna uti kotuna sikoyo oyebi ete mwana mboka lit ezali te soki mutu lelo akwei biso mususu atotiki te soki otali na kati ya lit ezali makambo ebele omoni na makomami batie esika wana balobi 15 millions ezonga bandeko mosusu bazokanisa ete soki ndeko Félix alobaki non ezali la rétrocommission c'est-à-dire likambo wana esili non tozali na ndako ya Félix te peuple congolais apesaki ye bokonzi peuple congolais azali esika wana mpona akontrolaka ye patron na ye ezali peuple c'est-à-dire ntango okopesa rapport okoki kopesa rapport patron na yo atali alobi ete te rapport oyo ezali malamu te soit awa oyibi awa okosi eza bongo c'est ça le peuple congolais bandeko mosusu ntango bayokaki ndeko Félix alobi ete ezali la rétrocommission balobi oh ndeko Félix alobi esili te ezali lit oyo tozobunda soki batie yo na musala balobi na yo ete soki mutu aye koluwe bakiti aluwaka bakiti na 200 francs yo koki kobakisa 300 francs te soki obakisi 300 francs mokolo esika wana akoki kobenga na yo na musala c'est-à-dire akobenga ngo la rétrocommission te tant que tango tobengi la rétrocommission en d'autres termes ezali détournement na kesa leta tala bana soki bo filmer bisika nyonso bana bazotanga te bazali libanda soki mbongo wana 15 millions ezongaka na kesa ya leta balingaki bafuta benseignant yango lit tozo continuer lit bandeko na biso bakufa ba Rossi Mukendi kala te azokokisa 2 ans akufa atikela biso jusqu'à là tozokoba na lit na biso yango moni biso esika toye awa ezali pe na kaka pona ba makoma obomoni te toyaki pe kobakisa eloko mosusu oyebi te ke Uganda alingaki a dédommager peuple congolais 13 milliards. Ce sont des procès. oyo zoloba bongo po nano lesu pandakala te yebo zologa nini bakokodisa yo ntango lesu pandakala tokomo luka uza mamajimela po bino boyaka boy bino ba jeune congolais omoni mwai je suis tisekediste radicaliste mais tango supa ndakala ko mela boye esili tokomo luka de l'homme ozawa bina majimel oh yana Congo central tende ko yoza kana Kinshasa tokomo luka yawa mwana mboka na lina zongisa yo muke parce que komeka ko confondre te na mouvement citoyen mwana mboka biso tokoloba ninga na yo bayawa ba mouvement citoyen bazapi lelo bayawa te parce que peut-être bandeko mosusu bayebi parcours ya mwana mboka te tozalaka bato ya liboso to utiliser stratégie ya tokende na machine ou sans machine à voter même bulletin biso bato ya liboso lancer campagne wana pona ko mobiliser ba opposants même tant que Félix azongaka bomonaka bilili bino tokomi wapi tozalaka na aéroport bomonaka ke mouvement citoyen moko oyo etelemaka ebetelaka mwana mboka Félix maboko na procès wana ezalaki mwana mboka c'est-à-dire ba proposer biso tokende bisika bandeko ebele bakenda bisika ba Ivan bisika ba Constant Mutamba bakenda soki otuni bango bakotalisa yo ete tobengaka bandeko wana ba rejoindre ndeko Kabila est-ce que tokenda tosikaka kokende te biso tozalaka pembeni ka peuple congolais tozali na posa ni ya ko rejoindre kan wana te mais plutôt société civile musala nango ezali kotambola na volonté ya peuple congolais c'est-à-dire tozo luka babenga biso balesa biso supandakala wana te. OK tonde botoni merci mon mboka. OK bandeko balandi atokomu wapi tokozula bino bandeko ya CLC balasaki sitting ndenge bandeko na biso bakokufa na Beni ba 15 millions makambo ebela ni ya munyamo ekosala na ndako eza liboso na ngai palais de la justice ba congolais bakolela mingi na mboka au Congo bandeko balai ba osta 3 jours awa solution fait zwama tomoni bandeko so musulman bazali atu tuko bandeko ya CLC bandeko ya mouvement citoyen mwana mboka awa yebo bandeko so musulman bandeko mbote ndeko journaliste bokoti makambo ngo bebino merci mingi. Il faut koyeba ke biso communauté islamique et ba musulman eza religion ya mobulu te ya crime te ya ko tia pasi epa ya batute wana eza islam te
Islam eza religion oyo yango eye kobongisa relation entre mutu ye na Nzambe pe eza kobongisa relation entre mutu na milieu donc environnement oyo aza ko vivre na yango wana nde Islam oyo akoboma batu yango Islam te pe esika moko te kolo Nzambe a recommandé na ba musulman ke bobo mana ou bien bobo ma oyo aza musulman te eza te awa bile boyo sani lelo awa tellement que toza na kanda par rapport à ndenge désordre ezali lokola communauté na biso eza na kati ya crise. Alors na mobulu oyo eza koleka na Beni to sepeli ata mukete yango nde lelo toye tokutana na ministre ya justice po akoka ko s'impliquer malamu ndenge sengeli po na makambo nyonso oyo de sorte que ordre ekota la kati ya communauté na biso assemblée esalema le plus vite possible na moi oyo toza na kati na yango conformément na ba accord oyo tosilaki ko signer entre les partis en conflit na président de la République. Ok, message fort au pesa sikoyo bozina siti pendant 3 jours ba congolais ba communauté musulmane mususu bazana bandako ba kolanda biso ba kolanda biso sikoyo message ni fort au pesa ba congolais nyonso ba kolanda biso sikoyo ya liboso na yebisi na bandeko ba musulman bisika nyonso bozwami bozala décourager te na ba message ya lokuta o ezolobama. Islam eza religion ya kimia pe esika moko te Nzambe to prophète na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a recommandé biso to bomana biso awa kokanisa teke toye pola kotia mobulu toyende ko réclamer droit na biso ministère oyo ezali gouvernement ya mboka na biso tozo senga ba accompagner biso pona kimia ekota la kati ya communauté na biso nde yango eza awa soki lelo tozwi te en tout cas to continuer sit-in pendant 3 jours tino bakonji bakolamuka pe bakamata makambo ya communauté islamique oyo au sérieux. Ok, bile boye juste vraiment makambo zo na site ya communauté na bino na kati ya communauté na biso na oyo pe ezoleka na Beni kokanisa te ke ezosepelisa biso parce que toza d'une façon ou d'une autre toza interpellé toza ba congolais eza ko concerner biso nyonso. Ok, merci ndeko. D'adopter un profil bas, d'être réhabilités, de reprendre leurs fonctions. Mais imaginez que le procureur général puisse mener une action contre des hauts fonctionnaires de l'État, voire des membres du gouvernement. Nous pensons que il n'y a rien qui se ferait. C'est tout simplement une couverture en espérant que les gens vont oublier le problème. Mais ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Et nous voulons donc en cette matière, il y a une conclusion. Si on nous donne une explication édifiante, ça va, alors on aura tenu compte de ça, mais il n'y a aucune explication. On en est resté au niveau de l'opinion publique sur le fait de la disparition de ce montant, point. Troisième dossier, nous l'avons dit, les manifestations de Beni ont une telle gravité qu'on doit s'en occuper dans tous ses aspects. L'aspect militaire, bien entendu, et là nous saluons les efforts qui sont faits, mais il y a également l'aspect justice. Il faut qu'il y ait une grande transparence sur ce dossier parce que ça intéresse pas seulement la région, pas seulement les ressortissants, ça intéresse toute la communauté nationale. Et qu'il y ait aussi l'effort d'éviter qu'il y ait l'impunité, c'est-à-dire ceux qui seraient considérés comme coupables doivent absolument être jugés et au besoin être condamnés. Et donc purger leur peine. On ne peut pas en rester là. Et nous pensons que nous sommes quelque peu énervés quand nous entendons plusieurs hommes politiques déclarer « Ah, vous savez, il y a beaucoup de complicité. Il y a même des complicités à Kinshasa. » Mais qu'est-ce que ça veut dire? Lorsque vous êtes au courant des choses aussi graves pour la République, vous amenez ça devant le tribunal et qu'on juge ces gens.
Oui, bandeko balandi ya tokomo wapi ndenge tomesana kokutana kosola masolo ba yimboka kosola masolo ba congolais. Toza awa na palais de la justice et pas wapi bandeko ya CLC et longo na ba mouvement citoyen mboka na biso Congo. Balobaki bakoya awa 3 jours. 3 jours pour na nini. Balobi ete ba cour ba juge ya cour constitutionnelle mboka na biso ba yokise ki biso soni. Makambo ya 15 millions. Bandeko ba kokufa kuna na Beni. Ne ba ye awa. Bazwa solution bayeba nini ekoleka na ndako eza sima na ngai palais de la justice eza ya étiquette esalaka to ndenge nini bandeko bakokufa 15 millions bajuge ya cour constitutionnelle bakende ngape na bakisi lisusu gouverneur ya ville ekisa kolanda ngai ndeko Jatini Ngobila commune ya Matete esala yo nini commune ya Matete esala yo nini bourgmestre ya commune ya Matete façon oyo a détruit commune wana ya Matete na ebite soki akanisa un jour dans roya na place na boma yango ba fulu epai ba terrasser zelo ko malibanda ba ko tika wana banzela nyonso ya Matete ko kangama na minute oyo Matete nzela ko tambola ezate nzela pe akoleka ezate tokitaki awa na période ya je sais pas wapi bande kwa CLC et le ngone ba mouvement citoyen ba ba ko sala 3 jours bakotambola awa bakolala awa bakokendete ti bokozwa solution ya bajuge oyo ya cour constitutionnelle 15 millions oyo ebunga na mboka ya Congo ndenge bandeko bakufa na Beni boyoki mpe kuna bandeko bamizilima babita biso tokotika na nsima te biso mpe na communauté na biso désormais kozala kuna toujours ministre ya justice nde bayaki awa elongo basanganaki